Bonjour, bonjour tout le monde, bonjour, bonjour, bonjour les belles dames, bonjour, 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 bonjour Penza Nabino, mbote, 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 vraiment mbote, mbote makasi, ngande olabino na ye lisusu, Carmen Mbata, Karmalove, news ezana, bokota bo s'abonner, eza chaîne ndeko nabino, congolaise. Bokota, bo s'abonner, partager vidéo, j'aime ça la bien, et la chaîne de Konabino, ceux qui vont s'abonner et ça langa bien makasi. Parce que n'a bino mingio, ba maman nangai, ba papa nangai, ba tonton, ba chérie a bien, ba fille à catalogue, na lela bino fort. Les belles dames, la vidéo fort, vous s'abonner, na Karmalove Mbata News, et ça wana bokota, bo partager ba vidéo, et ça la bien. Vous appelez na système à côté, capé ba commentaire, na ba remarque, et ça la ka bien, surtout ba remarque, ça la biso bien. Na voyez ba kotoni na zo gafé, kotoni na ça la boy, et ça la ka vraiment bien, et ça important, ba remarque na bino, na ba j'aime, na ba commentaire, et ça pensa important, les belles dames. Bobo santé ko like les vidéos vraiment Nzambaza bien Nzambaza bolingo ala musibiso suna tonga lelo vraiment Nzambaza bien excusez pardon yeso za bien et le baka kan Nzambaza bien Nzambaza bolingo éviter suna part na yo mais na part na nga vraiment Nzambaza bien vraiment aza bien banero na ngai ba papa ba maman ba tonton ba jeune nous on a écrit à moi le solo moko mukie ebelete masolo eza nango mais tant des athées na koti kaka pour na partager moi le solo moko ya mukie na bino bo poser ba question na bino bo tika na se ba commentaire bo tia ba remarque pe bo tia et ça l'important na za nous répondre bino ba benga rapé merci na bino bo na ko benga merci bo continuer ko benga ngai ne wotunaka Carmen micro vidéo exacté ça la kanga bien vous encourager nga vraiment merci bon ça va venir na Snapchat bo commentaire na WhatsApp na Facebook partout vous ami nga okomi commentaire na ko répondre yo ou question na ko répondre yo je suis disponible na répondre yo vraiment c'est bien c'est important chez les ana Karmalove Mbata News, bokota, bo s'abonner, bo partager ma vidéo. To lo bla makamu nyonso, mais Sophie ya mabe to lo bla kaya bien katina Yesu. Bande wana ngalelo, liso na ye nango, ezonango penza tante. Eza pe lisolo ya mulai penza te. Ya lisolo ko etali ba papa na ba mama. En fait, moi si na mobile. Nengelo ba boy. Moi si na mobile. En fait, kozala pe na moi en couple, en couple, moi si to mobile, to uti ba Afrique, to ye na Europe. Des fois, to changer pe mentalité, comportement autre like na ba Kisasa, na ba Congo Brazza, to tika. To ye poto, to s'intégrer na poto, to s'intégrer na ba rythme minde ba nango. Malgré ba misusu, boye poto, moi mutu misusu ko na Kisasa to na Afrique abando sokolate abando brossete ala ki sola mapeka mais ayesko poto to comprendre emsu Kisasa galère à mai galère ya dodora galère à persoda ozo ko brossete bakana su ezala ki na Kisasa mais siko ndeko mobali ndeko mwasi oye na poto awa tout est facile mai ezana 24 heures sur 24 heures. Ba persona ya ba moins cher pe na ba di eza nango pe ya moins cher. Mais pourquoi ba maman to ba papa misus baza balinga ko brossete. Misus ba sokola kapete. Mais on a sokolika une fois na journée. Mais arabe mon cette balle, mais arabe mon balle va na moisi. Pourquoi bongo? Ma eza nango 24 heures sur 24 heures. 24 heures sur 24 heures penza ma ezali. Vu que na Kisasa abano sokolaté. Ya na zo loba, vu que na Kisasa mutu so azwa comportement na Kisasa, ando sokolaté, ando brosser mon côté ba les belles dames. Vu que na Kisasa abando sokolaté,
ando brosser mon côté alaka la muki na tongo akete mana coin abandi ko solo la ala muki na tongo ake zolo ko lia azuka maya sina mon to azini c'est minu na kisasa alekisaka kaboye ake musala ou ake classe ou ake sa makamu na ye papa mama munoko fait l'imbasola bien mapeka faut appeler sola bien nzoto même si moi si même si mobali faut l'imbasola kitoko ola na mobali ola na moi si basi msusu basokola ka une fois na journée bon otala pyjama la le laka ne moi si kutu abana pyjama moko lundi ti dimanche alors suba zo sala kaka makamutu na kata pyjama na ti dimanche bilundi dimanche pyjama comme na solo pona nimba ndeko basi wana makamaki sasa mamba Afrique totika ngo na Afrique pyjama a za ngelo moko ya moins cher et na ngo partout okozo pyjama no mona tengo lelo to lobby na o changer machine za ngona ba to sokola bilamba ne tout le temps pourquoi personne ko brosser munoko na yo ba miso za kutuko aketika mwana classe abimika kabongo ko abrosete na bipoti na ba minine sala kaboye ona kinaka awa na tika mwana yanka 5 minutes na makolo même ça data 5 minutes na makolo mais oropesa ba collègue ya mwana ba bonjour to ba maîtresse opesa ba bonjour sikoyo bandeko basi to tika ba comportement wana okezo mwana école ozukaka olatiko robi moko boye ngasuki ndenge nini sute ko tezate mabe kutu ona kika a 2 minutes mama mwasi 2 minutes za la kate nzoto ne fotika ngoka leke okezo mwana école ata to no maquillage te et la mwana moko bien net na ba etebwe moko bino moko bien to ya liputa to ya sorti nyonso to sandali to zangoka posa elongi na yo bongisa ngo bien ozumu obeti mo okizo mwana na 5 minutes ya makolo e o déranger ote me ba misusu ko ba mama misusu ake kotika mwana tongo ala mokika ka bongo bongisi mwana abrosete azuika ka liputa apis na hiver basala ngonga na yebie liputa na pyjama la lelaki azubakisaka ka manteau azuba chaussette azuisuki lipapa kotisi aketika mwana mama pona nini makamwa yaki na Afrique bozaki na galère mai bozaki na galère courant bozaki na galère ba persoda mais awa na poto personnel ngo moins cher na ba leader na ba arsenal ngo moins cher mai za 24 heures sur 24 heures courant coûte 24 heures sur 24 heures pourquoi on doit changer mentalité pourquoi ba papa pe bo sur la pe mino base eza même sur ba boursa na pété baza ya même sur ba boursa na ba pété baza abosaka tepe azako mibali mobali pe abosaka na ete ala mungine ka tongo azune ka maya bokina munoko afanda lutane TV tina ndenge midi ko kasoki era lia kasoki era déjeuner ekoka a déjeuner na ye ba papa bazape bongo ya ba papa ala muki tongo atangi basoi akobrosser pété so on a ketika ba na école azuka maya bwaki papa on a sokola so so akotika beka ke sokola asokolika maya pamba aro misuba nika pe na gante bazali même si na basi banika pe na gante bazali basokola ka maya pamba na savon moi sito papa mama gant c'est important aujourd'hui savon na osale la ga ostie na gant oniki nzoto na yo parce que toto kaka tango onika nzoto no na gant onika osopili pa mai osi penza tana yo tango osisa osenti pa ke oui osokoli mais yo osokola mai ya pamba na yeba te mai ya pamba osenti ndenge eza bien te bagata na moins cher papa mama zo penza gana yo tia savon nika nzoto bwakela mai tango obimo osenti pa ke osokoli zo papa mama ko brosser ezak important ba misusu bazala ba papa misusu ba mama misusu ala muka 5 heures ake musala a brosser 5 heures ake musala asali ba course tout a 6 ayo zonga 17 heures ninga yeko zonga bongo 17 heures abandi ko lamba ba sebo na mesa balie ako sokola pete parce que ça sokola dasi na 5 heures ako brosser pete akoti kaka ake kolala ba mama bona nini normalement
mutu faut brosser 2 fois na journée. Brosser na tongo, brosser na pokwa. Et ça bien na bato abela rapé minu. Mais ça peut bien la fraîcheur na biso mona munoko. Parce que au lit la muki tongo 7h ou 6h au brosser, au lit ba blora sorte na sorte. Au sangi si blora ba couleur. Ya on a so ko liem so ba pondu ba blora musu de kanano na minu. Mais faut brosser. Faut brosser na tongo, brosser na pokwa. Na maman na papa. Na so la deux personnes. Papa, maman, parce que tu as des sœurs. Moi, c'est dans mon bal. Nous sommes cabolatés. Le comportement autre avec nous, on a l'Afrique. Tout tika. Histoire y a dans ma poto. Tout s'intégrer. Bien, comment que, mon nègre vient mon cas brosakate. Mon nègre vient mon cas lingamaite. Mon nègre, mon nègre brosaka. Mon nègre penza brosaka. Mon nègre style na ezali. Il fallait anan. Ya lena nu après a keko brosser mndela sala ka bongo mais amundela brosaka ni baba ke mndela brosaka te mndela brosaka mndela va brosser fo alia nanu alie aputa ngo 6 années a keko brosser mndela za bongo mais a brosaka mndela brosaka za bablu baba kisna ngo ataka na munoko ya minu o se trompe ka te ke mndela sokola te mndela sokola ka mindele ba ba sokola te ba na bango mais mundele pe sokola ka a sokola pesa na bango ba sokola na bango poto wa te que 100% baza soin mindele oui to na pe ya salité mais o ya soin baza na bango pa sokola tonga sokoli poko baza na bango a brosa ka tonga brosser pe na poko ba na bango bongo pourquoi pas biso ba congolais na ba congolaise ba papa et on va moi conseil moi muke na yeli bi ba papa na ba maman to changer vraiment. Et donc, quand conseil à mouké, na yo pesa ba papa, na ba maman, tout ce que ba comportement ya ba Afrique. Isto ya poto to s'intégrer. Ba papa, surtout ba papa pe vous avez soin. Bino ba comment otonga kaka petit na la salité, petit na boy, mais ibo na salité. Siko ya salité na siko nga koloba ngoto comment koloba ya mwasi ko tonga ka mwasi za salité. Na boye ba za salité. Mais il y a une salité, on change la caleçon, on bosse à rater, on a une salité, mais ce qu'on va mettre, ce qu'on mange, c'est qui salité. Non. Et à bon côté. Soit qui paraît que moi, si mon bal. Et qui paraît en côté. To sokola kaminoko, to sokola kanzoto bien, to sokola ka c'est important. Naba basi faut sokola 2 fois. Naba mbali pe faut sokola pe 2 fois, qu'on procède 2 fois dans la journée. C'est important. Ba kisi za na ningo broso tina munoko senti munoko ki toko makasi ngana okamwa so brosaka te parce que ngaso la brosete na brosete na oliate et a conseil to changer penza comportement ya kisasa totika to s'intégrer awa maeza ofele makamuto ya ngo moins cher pourquoi brosete pourquoi sokolate maeza ngo 24 heures sur 24 heures pourquoi ni kanzoto bien sokola tia parfait bima. Prochaine fois on va une vidéo ma solese belé ya solo la isa pende belé mais tant ils ont mukie prochaine fois na koya to solo la ma solese belé prochaine fois ma solese belé na oya na ma solese belé na oya ma solo vraiment biso ba mama pe to changer pe. So ça peut que moi na tongo ba été se ban mai mat été se bandi nango déjà ça c'est rien qui dans la maputa OK na soki na basoki ba biloko nini ata botono magashi na tongo te le mono moka ya bien usukuli munoko noka bien usukuli lo no tips o tips crème ya tongo OK tika moi na classe et c'était que il a musika te ka 5 minutes maman quand on m'a 5 minutes na be ka mobile pa ko linga yo pe ako lingo pe ka 5 minutes na pe on toujours faut la chic faut la propre quel que soit mon balito moi si faut la propre ko ça penza propre c'est important là ba tumsu sukaka propre ka na nzoto mais na ndako propre ça te faut la propre partout na ndako na nzoto eza important biso bi ba basi na ngila basio lo moi muke afana na kata vidéo ba mama était bandi était mututo ata sandal ata lipapa tonika kama makolo biso bien au moins na sema makolo bitambi wana tonika kama patala muna na bakisasa wana na ba Afrique
tonoso la mabanga mo toniki la makolo ah penza na château rouge ezali osombiango ozonguluta penza parce que o tie penza crème na yo bien olati pantalon na lipapa ata robe na lipapa babiloko na pembe na ka ekomona na kutu te ekomona na te mina kama watu misusu na été bien sûr na hiver basket et misusu bon ma basket mais na été faut enjoy makolo bo enjoy makolo bo enjoy penza makolo bo enjoy makolo bo enjoy makolo penza c'est important penza bo enjoy makolo bo enjoy c'est important c'est penza vraiment important bozwi libanga na château rouge wana bosombi yango ozonika ah mama opakoli mafuta na wana makolo to mwa glycérine to mwa huile olati mwa lipapa olati sandal ah oti mwa vernis oti mwa manzaka wow bapapa pe pareil makolo pe ça ko banzanzela bongo luki mwa libanga to mama lukilo mwa libanga tipesi ozonika opakoli na makolo ba huile opakoli mafuta olati sandal olati mwa culotte papa oza chic eza mbe msusu kutuko atati tu culotte au se planète au se planète culotte te mais toi atenika parce que makolo mabe au se planète papa était bandi bongisa makolo mama était bandi bongisa makolo ba conseil na nka ngona était bandi bobongisa makolo na mwa robe na mwa pantalon ya mukuse esalaka bien makoso eza propre te vernis au salongo penza au ma enjoy ou papa ou maman bobongisa makolo papa était bandi au teba culotte pour makolo eza bien na mwa sandal na le papa ba garçon obongisi vraiment makolo na yo obongisi makolo to bongisa makolo ba papa mama to bongisa makolo parce que était bandi to enjoy makolo na moi conseil na ye nango vraiment bandeko bo changer penza bo changer ba misu ba ya poto kala penza na poto ba 15 à 10 ans mais ba changer à 4 bazo comprendre te ba changer te pour na nini aux arabes je pense pas qu'aux arabes faut changer comme soin ko ataka ke bada si bakoli na kwa osala mélange te na kwa osala nika salle de bête na kwa nika cuisine te na kwa nika toilette te banika kaka on sait jamais ko so mo paye na ndako no suko so toilette solo cuisine solo ba ke tonga yo banika kaka on sait jamais mama na ngai papa peso mama ko kasuko nika te to eda ba mama ba papa to eda ba mama na mwa musale nzana o mabete to tika orgueil so moni emo mama zo azo salate na pesa ke ne ko tonga e kaza salite ede kaka ozuka ko bani ko nika obongisi e o changer na o ne lokote e o longola pe kombo na te papa to eda ba mama kozala kati ke mosa koma na zemine po edeye non ndako za bino mibale so mosa kokite zwa babiloko banikilaka nika sadebe nika cuisine nika toilette to edanaka na bolingo na couple kozala kati ke moninga bela po edeye te to edanaka papa edaka mama ato yebi kolamba te zala volontaire ok mama Clarisse balamba ndenge ni Maman mke no la kisayo. Eza ngo zala volontaire. To edanaka. Ngaba na ibo lamba te. To débrouillera ba papa parce que na ba kisasa na ba Afrique. Bono lamba fufu e ba mibali. Bono lamba to yebi. Ozomba e kola fufu to sa comme penza o lambi pe o lieba master pe to yebi to kola kun to yebi. Bono lamba. Mais boya ba poto ka kibongai kibodanze non ça ngo bongo te ya bongo te poto yebi ba mbali musu na kisasa baba ndo lamba mbali musu wa boto na ndo ka mwasi te ba lamba kapenza alambi po lio sepeli me banda ka kuma na poto so mwasi alinga suko lamba te alinga suko komba ndako te alinga suko sala boite pona nini okay. Non, totika orgueil. Na couple surtout, c'est pas bien.
na couple orgueil eza bien te bandeko na ngai ya mibali na ya basi couple orgueil eza bien te toyedanaka kozalaka te moninga tombe maladi mpo oyede ye non toyedanaka so moni journée nake oza nonoko kosala te papa azo na mosala te pourquoi pas osala mélange pourquoi pas olambela bana bapati pourquoi pas obimisa bana na parc pourquoi pas obimisa bana na restaurant pourquoi pas osokola bilamba bana pourquoi pas orepasser pourquoi pas eza nango eloko te kaka te kaka ke mati mutu asalaka ngo ti ofandeli ka tv ofandeli ka tv ofandeli ka telefone eza eloko eza nini non kozaka te ke ye mutu asala yango asala ngo ata mpe mwasi na yo aza ni mwa mosala te azaka mwasi na yo okosala mpe okoyede ye eza nango mabe te eza na cadre ya bolingo na bino eteke soki osali yango to oyede ye nde olongwe nkombo wana to okiti po bino mbela poto bakoma kaka niveau na nga prêtre nga boye non na bolingo ki niveau ki prêtre ezalaka te tia na se amwasi na yo kozaka te ka tombe maladi po oyede ye yo mpe mwasi amobali na yo sokole bakaleson sokole oyo azango posa repasele ye mange mobali azala na ye ingrat mais repase kaka ezangoka devoir ya mwasi repase nika bakaleson bongisa kaka ezango mabe te ezango na cadre ya bolingo toyedanaka vraiment eza important mingi na beti sete to changer totika bacomportement na biso ya baafrike totika penza toya po tokala toya po totongo tolingi kochange te tolingi kosintegre te pourquoi okoti na bisi osolola lingala mpo na nini tie écouteur soki solola voix mon voix assez bato bazala osolola oganga soki ndenge te intégration te papa mama toza intégrer toya po toti oza mboka mondele te tosintegre oya po tokala bana bakolinga osintegre ka te pourquoi ka matarité wana ka ya kisasa comportement na ka ya kisasa yango memaka awa yango mema awa papa mama eza bien te okende place mo boye peko babengi yo mpo oyambi na o te parce que sona yambi bato baza na odérange bango non oyambi te osalaka système ya message okonuka message ke non rappele oyo après boye pourquoi biso bacongolais tolinga toujours appel sola système ya message te omona bana babotami te bazalaka trop appel te bango bakomamaka trop message te akomela yo bopesana rendez-vous na message akomela yo te mais biso osimba telefone 2 heures de te eza moketi na bando simbaki na luto esui yo na maloba esili yo papa mama to changer to s'intégrer vraiment to s'intégrer makambo oyo ya mabe ya baafrike totika mpenza totika bacomportement wana bato oleka nango na baafrike totika mpenza totika awa tout est permis tout est facile to changer mbala nsima na wana masolo eza ebele bandeko merci malamu nalingi bino mingi à la prochaine vidéo bo continuer ko s'abonner na Karma Love Mbata News ezana bo s'abonner merci beaucoup au revoir.